Mokia c'est un fou. Mokia yo papa mokolo botiaka tchoko. Omona biloko bango bafinga yo. Tout à l'heure j'ai une femme, j'ai des enfants, j'ai une belle famille, j'ai tout ce monde ici. J'ai le membre de mon parti qui me regarde. Les ofinga nga ndenge wana. Et ils lisent. Yoka si na internet eza kaka. Mais oza kaka na droit répondre bango te président. Naza na droit répondre nga naza mbuza. Biso ba mbuza ezaka tic tac. Hein? Oh bundaka na plateau. Eh oui, nakobunda. Lelo nga navandi tosala na émission, tosala émission. Eh mais mais leader il faut zape makasi. Lokola sikoyo Kagame akotaka awa na, na Museveni bazopille. Soki ngai nakomi president nde sikoyo komona ngai moki ya president nde babeta ba president wana. Tokutani no na Nations Unies yebaki le bino bolobi nakoziloka le ozozonga yoka na lamasio libanda bav na mabele na bano beto secrétaire général non non cet homme il pisse chez moi. Oh. Eh, omoni Nations Unies opekisa bino. Omona te bazoboma basi, bazoviole basi, bazokota ndenge balingi. Mais soki ngai naza président, d'abord nakoka kofuta yo 200 dollars te, il faut nafuta yo dela ya ba 300 400. Ça c'est mon projet. Dede, nakoprotege yo. Obali congolaise okende na mboka na okosala mobulu okomona nayebisa président voilà. Wana aza mwana ya mwasi ya mboka na ngai. Osala boye. mpe okomona nakokota ekiso eh, ngai mokia te bino bozoyeba ngai te ngai soki nakomi président biloko nyonso bomona na barwanda bauganda baangola bozobangaka bango ya ngai te mwa maréchal mobutu azalaki omoni bapeti biso nde bamaréchal mobutu bapeti maréchal mobutu nayebi so verité madame nazoyebi so verité soki peuple congolais esali nga confiance epesi ngai ke mokia oyo osala meme 5 ans paix et la tranquillité ekozonga na Congo. Et puis yo banzela nde namoni banzela ezotoboka boye. Mais gouverneur okozwa gifle epa na ngai. Hein? Ndenge ngai navandi na ville naza enclavé. Moyen ya kotala ngai ndenge oza lokola ya kotala ngai te. Il faut leka avenue moko boye euh, okota nde commerce na suka kuna mais finalement c'est quoi? Moi j'ai grandi là-bas au centre depuis 73. Nde moki oyo bino bozomona moki ya moki nde moki ya ye wana. C'est-à-dire que lelo naza mokonzi. Ba matière première ya mboka bokoyiba te. Bokozanga courant te. Bokozanga mai te. Salaire ya bien bokozwa. Parce que naza pe koboyi yanke. Lelo quartier moko ezolela oyo courant eza te. Ndenge boyaki awa nazobondela bato ya courant bozongisa courant. Biloko wana epai na ngai yo directeur asinda okozwa fimbo. Okozwa mpenza véritable ya fimbo. Ndenge Poutine asalaka bango hiver. Peuple congolais, je serai bref. Kabila veut se craponner au pouvoir pour 30 ans. Qu'est-ce que cela veut dire Il faut attendre l'opération de recensement jusqu'à ce que ça prenne fin. Et ça peut prendre 30 ans. Il faut bien suivre. Ce n'est pas 10 jours ou un jour. Réveillez-vous. Peuple congolais, nakoyebisa bino boye na lingala. Mobeko oyo. Ezali lelo awa na palais du peuple. Ezali po Kabila avanda libela na pouvoir. Lokola bakoki yango na constitution te, balingi batia yango na kati ya mobeko po ekanga biso recensement. Recensement elingi oloba nini? Mwana abotami lelo bati ye, oyo akufi lobi bati ye. Est-ce que Congo ekosila après 3 ans 4 ans? Eza lokuta. Donc balingi Kabila avanda wana 30 ans po balobaka recensement esili te. Botelema, l'heure yango yango oyo. Ya mibale, peuple congolais boyeba ke mbongo na bino ba contribuable oyo Kabila asomba yango masasi abalusi yango contre bino. Et comme alingaka pe bana ya Kisasa te, j'assume ce que je dis, na bana Congo mobimba, lelo oyo a tourner canon contre bino, babeti lelo masasi bato plus de 10 bazali na hôpital, bapota minene, bamosusu bakata bango. Yo omona wapi pouvoir oyo ya yo, contribution ya yo po esomba masasi, masasi wana ebanda kobeta yo na nzoto. Boyeba yango ke toza na moyini pe monguna ya Republique kombo Kabila na equipe ne ya majorite bavandi awa. Boyeba yango ke soki botelemi te tokoti na bowumbu pendant 30 ans. Merci.